Zacharie Poupa, Zacharie Bababase, a komi biloba loba, a komi ko lela lela, loko la mwana moke, a fingi lisusu fe regola, a obi, mizise oya tanga te, papa, kotanga, kotanga te, e ko bakise la fere e loko te, fere a sala vi, fere a zo sala vi na e, fere il a resi da sa vi, a resi na vi na ye, o lingo lingate, o tomboko tombokate, ba beti yo, ba yokisi yo soni, ba zongisi yo nanzela, ilunga, azongisi yo nanzela Zakari, ata soki yo gangi gangi, ozalaki baba na aeroport, olobaki likambata moko te, okomaki e poule mouye, ine poule mouye, Zakari, poule mouye, ba wario baza wapi, ba wario o tute la katolo baza wapi, golwa moko, moko kaka, tala Zakari, ndima ka fere, ndima force ya fere, Kimia na ye, un petit musicien lokola ilunga, petit musicien, totikala jamais koka batu bazala, balu baki bazana fan club ya ilunga, un petit musicien simple, a beti yo, a yokisi yo soni, a devalorize yo, a longoli yo na chapeau, ata soko lobi lobi osali emission, o fingi fere, papa fere a réussi dans sa vie, au moment où je fais la vidéo, aza na de concert, doloba 3 arena ko beta, 3 arena, mi balé na France, moko na Genève na Suisse. Olinga olinga te akobeta. Et puis kobeta ya feri, e kozala musique ya qualité et non ya quantité. E kozala musique concert ya performance et non ba divagation. Wanande eloko tozolo bela lelo. Papa Zakari baba Baswe. Zakari ipupa. Muto oza kofinga atanga te. Kotanga ememelaka batu eloko te. Tala nombre ya ba intellectuel na Congo. Ba bango tu ba zoba. Tala ba intellectuel tu ba zoba. Ko banda so na manix so ki yola so ki yalo. Manix wana buriki intellectuel me buriki. Sule kauka buriki intellectuel moko ya buriki. Tala sikana pesi la bino makambo. Tolo bato solola. Toyoka kitalia na mwasi, mwasi, la fille ya nani ya Ferigola. Aloba na ena pete, na malembe, na simplicité. Ki papa na ewi atanga e mingite, a ebi français belete, mais c'était monsieur qui a réussi. Et monsieur qui a réussi dans la vie, dans sa carrière. Un musicien, oyo a réussi na vie. Ba musicien baza ebele na Congo batanga, ebele. Mais baza a kouchoué. Un monsieur osa kufinga tanga te azonge la classe. Ako zonga classe te parce que classe boutwa kendeke po a yekola. Et puis po a utiliser ma matye nini eloko a yekoli po na benefit na ye. Fere sikasi a zui. Azana banzembu ya sikse. Azana karriere ya sikse. Azana bandaku. Azana ba mikanda. Ya kende poto kwenda vutuka sika yo. Et puis azana mukala ya mutute. Mutu osa kufinga. Aza mukala ya mutute. Sika yo Zakari, otanga na yo mingi, to yebi. Olobaka pe mingi, to yebi. Avec ba etide na yo, Zakari wa babansi, Zakari ipupa. Avec etide yo osala, oza sima ya fali ipupa. Malgré ba etide nyo osala, tiye oza dependa ya fali, oyo pe atangate. Fali atangate, me oza dependa na ye. Fali atangate, nati lokole aza mukala. Bino batu botanga boza mikala ya fali. Ozomo na teke zo, ero za kufinga batu batanga ti, talaka pe ba resite na bango. Fali a resir na vi, magre ke la site a resir na vi. Nani oyu, Ericho Atanabe, atangi mingite aza D6, a resir na karieri na ye. Inosbi, aza D6, a resir na karieri na ye. Feregola, a resir na karieri na ye, sika yo papa otanga. Oza pe na 60, oza mwana mukete. Nati lokole pe ba azoke ne ba 60, mwana mukete. Botanga, bosilisa klasi. Bobalisa, boza pe na bana. Boza na basi na ndaku. Me boza ko dependre na batu oyo batanga te. Mutu lokola fali atanga ebelete, atanga te ngana likie fali na klasi. Me oza malanda ngombe, ozo dependre na fali. Yo mutu tanga. Si nga na tanga ko le kafali. Donc ah ma ye.
Ozo finga mutu, ozo finga feri, ofingi feri, ofingi atanga teke ne koyekola. Yo otanga, okenape koyekola. Ozo sala nini na makambo ya nini na monde, nini nde umemi na miziki. Nini nde otika na mokili, soki lelo Zakaria zate, otiki nini. Kako za la sima ya fali, koza la sima ba mizisien, kukofinga, magre kotanga na yo, oza muta kofingaka. Kala mingi tia watu mwona kiyo itazini, nandaku ya Werason, legende na biso, Werason, yo oke na itazini, she Wera. Olye Wera servire yo, bana ya Wera, ba servire, yo mtu otanga mingi koleka Wera, otanga mingi koleka bana na ye, me bana ya Wera, baza kukabela yo, bazo kumba yo, bazo sombela yo, bana ya Wera, mwasi ya Wera, azo yamba ona ndako balambeli yo balesi yo mtu otanga koleka balesi yo yo okoleisa na okoleisa mtu nini mwana na yo na poto Zakari na kufinga yete parce que eza vie mtu na mtu azana ndenge ya botamaka me bagola baza kusali sae yo sika mtu soa 10 ans Zakari yo soa 10 ans intellectuel za mtu ya mbongo nini mwana za sa domicile na poto yo okoya kupesa biso leso morale nini Zakari Etazini oke okay, balali siyo bafandi siyo basombeli yo balesyo basali nyos bazo sala donc oza handicapé Zakari oza handicapé okotanga na yo mingi otangi ebele Zakari otangi ebele otangi ebele mais ozo dépendre na batu o batangate otangi trop olobi oyekoli mingi na classe mais ozo dépendre na batu ba yekolite ozo ozaye ozala ki dépendant ya Werason ozaki dépendant ya na ya nani ya feri leloza dépendant ya nani ya feri ya fali poupa un monsieur ya trempe na yo soit disant assez député oyo ami komisi zoba bakomi kofina yo mabele ndenge batu baza koloba bafina bilo ba mabele okoma lokola mwana mwasi Zakari mwana mwasi munoko chaka mingi na miso ya batu ezaka pona kuflate ko distraire batu mena kacha kuzu oza mutu ya sima batu bayebi yango okendenge na ba Dubai wana osala kama kambuto yebi yango makambo sala ka papa oza double sim oza vewe Zakari, ozavewe, ata soki obandi koloba, ofrak, obeti ba mir, okweisi mir, koloba na we kushanje lokote, ozo dependre na ora ya fali pupa, po ovivre lelo, ozo dependre, ifo ofingaka, fere gola, po ovivre lelo, po bakabela yo, ifo kovivre na mupepe ya fali pupa, papa Zakari bababaswe, okone tu, ose tu, tinepe pa, okoya okointimide na yo mutute okointimide mutute makambu oyo bozaye ko sala na ba 2010 2008 ça ne peut pas se répéter à 2022 2023 2024 et je pense les gens ont ouvert les yeux les réseaux sociaux est ouvert à tout le monde a le droit de parler de s'exprimer makambu oyo batwazaki nango na posa koloba. Mais le bâton bazaki na tozaki na capacité te parce que le réseau ezala ki fermé lelo réseau comment ouvert tout le monde peut s'exprimer on peut étaler les idées par-ci par-là papa Zakari bababansu avec tout le respect que je te dois tu es dépendant malgré tes études malgré ta connaissance malgré ton éloquence vous n'êtes pas meilleur que tout le monde. Tomona ki na plateau na Congo na plateau ya politique. Un monsieur que personne ne connaît, que moi je n'ai jamais connu dans ma vie. Il était plus éloquent, plus cultivé na makambo ya politique ko leka yo, o bande ko loba yo ba petit a lelo boyo na ko lakisa yo. Ça ce n'est pas la politique. Bilobela wana eza bilobela ya kala papa Zakari. Tu dois vivre au taux du jour. Tu dois te mettre en jour. La vie a changé, les choses ont changé. Tu ne peux pas au quotidien la gare quand on a des gens à sabouer, gens à salaboué.
makamwana es ekipakati. Na monde ya lelo, tu n'as pas besoin de grosses études, d'une grande soko ke na ba université belé belé pour na réussir. Musique yo fer aza ko beta, il a déjà réussi dans sa vie. Bana na ye baza ko profiter na réussite ya faire ebola. Banda ko fer aza ko tonga, c'est parce que a réussir na vie. Olinga te, soki lelo fer aza te, asi atiki bilembo na musique ya Congo. Malgré kozala na éducation ya muke na ye, il a déjà quel atiki makambo o yo kotika la kotika te na vie. Personne mutoye bi fini fitirete, mais au moment où je fais la vidéo, Zakari ozana eloko ko présenter na fitirete par rapport à faire Ebola. Faire Ebola ne peut ou pas avoir une éducation vraiment constante o yo za kolinga, soki ya ya munon ya munene o yo zo ko kanisela. Mais soko tali batu balika na vie na Congo, batiki bilembo na Congo, ce ne sont pas des intellectuels, hein. Soko tali ba président ou ba soki ata Joseph Kabila a comme intellectuel na sima. Quand il a commencé à zaki na classe pena e belete, le loi comme docteur, mais bandaki nanu na muke a comme mkolo. Na mboka soko tabali ko tala batu ba réussir na vie ba basi tout ba commerçant. Bango tu baza batika la jamais kozala ba soki ba intellectuel ndenge nini avec le peu de connaissances au baza nango ba ebi ndenge kubakisa ya ko multiplier yango eko maibele faire avec peu de connaissances na musique na ye ayebi ndenge ya ko sala la musique na ye et memaye na ba place ebele eko misaye riche le loso ki faire tozolo bela faire azo mataka ba première classe na ba vieux ba nini ba azo kende ke ba ba place minene minene nam intellectualisme oza ko finga wana azo kende ba place belé asia réussir vie azo tonga vie na ye malembe azo gérer famille na ye par rapport na yo Mario sika Zakari famille na yo eyebanite eza éparpillé bana bazaba sa domicile fixe na poto misusu ba donc éparpillé sika côté ko finga mutu lokola fere ye mutu aza ozo mutu ozo mona na mwa eloko muke aza nangu aza organize un papa qui est toujours là ozo finga ye ozo yo kata sonite na vina biso ba kongole tu mona ka mingi mingi ba inutile ne bazwaka au devant ya ba to baza utile denge tozo mona papa Zakari na biso Zakari azo koma aza ko komi bimisa utile na société mais en réalité aza inutile ngam tunabino Gilmas na bi ko stipela na video makasi boche la nga ba j'aime bo commenter ou ko stipela na video pena ou cha ba commentaire na yo ou s'abonner na so na s'abonner te ou liker video soko ko partager yango on est ensemble.